lobby to bandaki kusunga mwande kuna biso bande kuna swa mabe ya bazongo na pasha nangana lo batozo continuer le robot la kabino moko ba mama bana bonaka cha mai to ko tikate na beta ka toujours sete na bato ba lo bakake député asale sa batouté boko saka po boza maboko makasi boko saka po boza maboko makasi soki mtu azana pasi donc ko tika epo za député ko saka ba loi to saka ba loi mais soki mtu azana pasi peuple ya biso bo talent mwana boy afai na mai natika yebino ba député na ba peuple bo lobaka bongo bo za mitema mabele tema luku duku duku nenge basango ba lobaka bo tika bizoto sasa soki bino kanti ke na sasa ka ba tupona voix za ka pona ba voix te na sasa ka ba tu parce que na sevie zali na likolope vi musu ya nzambe zo zela biso mama moi mon cœur ngoyo sommet d'abord on a mille qui poudre azo mama yaka donc bato ba kosa ka ba to lu kuto to mitema mabe batu boy na kati ya kingabwa bato ba vota ngai na za na kati ya hopital bakta ba zwa mbonga mutu to ba kaka na ye na tika ba kona mai pona za député pona za kana sala ba loi to ko sala et puis ba loi to sala ba bien que ba loi ya mboko za ka sur mesure ce qu'on a opposé to na pouvoir que on a assemblé c'est pas comme ça ba loi ils ont protégé quelques individus to quelques groupes partout ya ngona linga ka population na ngaza la bien bible lobi que ça c'est pas semblable na yo polo binzambe ayamba ona na mboka na ye merci mama to continue to kende Maman, tu as mal à moi, maman. Tu as mal à moi. Tu n'as pas besoin d'un abisso. Si tu veux moi quelque chose, tu n'as pas besoin d'un abisso. Tu n'as pas besoin d'un abisso. Tu n'as pas besoin d'un Botala bino monde mai koti botala ba niveau mai ndenge sikali botala botika botala ba niveau mai ba niveau ya ndako ndenge komeli mama wana za musika ozwa ndenge nini mama wana boato za api nyaka no dua bato ba kosaka po ba za bato ba kabakate ba ini o depita kabakate makama lokuta mama yaka ozwa Dala mutu oyo azokota ndako zokota na boatu ndako zokota na boatu yako zwa enveloppe nao mama oso mama pio di moi sa kombi moi ekola fufolia okokota okoleka nenga ni mama okoleka nenga nini oye bo pusa boatu sala na lombango batu baze bele sala okokota ndako isi yaka ozwa so na boki kuno kozwa aya aya luka mama luko za mona kinga bwala kisa mona kozwa mona kinga bwala luka mama Yako so mwa mukio so mwa mafuta, mwa pio di muke, mwa ekola fufubolia. Toko tika bino na pasite. Mwa konzi mboka lobi ye, mwa kopa kwa yawa na manda poso toko bandazali na bino awa. Toko tika bino na pasite. Toko tika peple na pasite. Papa, papa, so na bwa ki mwa kozwa, papa, papa, so na bwa ki mwa kozwa. Eko din data? Ha? Mais oh oh mon balandé batu badindi na kati ya mai siko natika bango po depita ka sala ka baloa to baloa to sala ka epe to ko sala kaka mais soki batu ngo badindi na mai bakufi bo sala baloa na pesa pona banyama to pona batu papa moi sa moi ekolo fufu bo lié ka kanewa na piodi ya papa merci nzamba bati la mento eko mai ko kere to ko banda na déjà ebisi mo konza mboka na ebisi gouverneur mbala sima fo luka mai baka nga badigo eko tsaka mai na mboka oyo okay Merci nzamba bati la bino. Voilà. Tiamuna kati. Bino botala bato apoto pe kuna bozu pe moye loko botine bande kuna. Ta mo bilamba botini na komisi la bango. Na komisi la bango. Hein? Botande bande kuna so bazana passe. Botande bande ko dindi botala. Nda ko moti ko motala ka ko mona ka liko botala musukuna. Balali likolo batol. Bache parasole pona kola na papa na bana balali ko batol. Ezala kate. Il faut to sunga ka bango. Hein? Eza passi. L'expérience à mai, comme aquatique. Parce que c'est là où il est là encore. Tozo kende tozo na kati ya boîte tozo kende botane banda ko dindi ndako ko mona ka 1 mètre pamba pas ses ali na zo beta sete na bato batonga nga na poto député musane ka ko sa ba loi na poto na kinchasa ba ko musa nga ko tonga donc soko za na ngo pas ko sa député o kabate o tika bande ko no ba kufa ba loi na soko ko sa na parler mais apo na banani botane bato bazaya ko dinda
botala tokei kuna botala toke ne kuna toke kuna to pesa bango kwa kulia tokei kuna pesa ngai enveloppe papa pesa ngai enveloppe pesa ali kolo kuna pesa ali papa likolo pesa yi pesa enveloppe merci papa qui vous bénisse aussi moi muke bosomi moi ekolo fufu ekolo masango moi pio di moi deux trois jours bolier nazana nga muto nazana millionnaire te nazana na moté mandé tondi na bolingo hein ma batakutu bakimi ma itala bazana kata détresse et ça m'a mingi total la ligne makambote tokei kuna batu za likolo ndako kuna batu afatala bana mike priorité na bana bana ba innocent tokei na priorité na bana tokei ti place bazali kuna bazole kwa kolia tokei kuna priorité na bana priorité na bana botala batu bakomo la likolo batol na mbwa mbwa likolo batol mbwa somo na ka ondeke mokilo yo azo comprendre le côté mbwa wana azo mona ka makambo ko ti mobulu bo esikizinga na seka me na zo seka ndinga mabete botala mbwa na somo na ka ondeke makambo ko mi compliqué mama makelele ti pardon boite hein yo somo na vanti simba simba botala na mbwa mbwa bomba ni mbwa pap abomba mi likolo kuna hein mbwa pe a timbi to pousse la porte pense bon quelque chose banza banza mama a boza combien nda kwao mbwa wana mati likolo ndenge nini mbwa Domino sou bokomola likolo ndako. To pesa ka na losambo. Ona zo pesa ka mukeme. Eloko a bien zali ko pesa na losambo. Hein? Mama, na mwana wana. Do bokomi kola likolo ndako. Mama pousa na au na pesa ba envelope misa tuna maboko na yo. Pona bino nyoso ha? Pousa na boye. Mama. Moi ekolo. Moi et Colo, ma sango, fufu, moi piodi, et sungabino. Hein? C'est la grande bataille dans la passe. Tokei. Azawap, maman, Colo, Azawapi. Wapi, fais son enveloppe. Wapi, s'il vous plaît. Maman, mon Colo, Moussou, Azakuna, et comme à Bouna Nenganini. Maman, la chose, sort tout le salon aux Wati. Même chose, c'est là. Bota maye comme quand la boîte et en pérenne. Pesa ngai. Si pas to comme kuna ndenge ni poto sunga bango kuna. En pérenne botika makelele quoi? Oh. Toke boye. Bota na mbwa. Mbwa za ni kolo kuna mbwa zo comprendre te makamu nini oyo. Depuis amota manana mona makamba boyete. Mama wana mukolo azawana. Hein? Ta bana muso bana mike musu bango, bana mike bango. To bana mike to pesa bana mike bazawana ko? To kei boy. Na zo longa boy na kei boy. Ah. Na kei boy na zo zonga. Muso ta na kati na. Muso. La bande a bien nommé Mozomona. Moka et ça, la mouboulou et maï et autres misabatou. Donc, il y a des places, bana mike, bazali bazo, priorité na bana mike. Hein? Priorité na bana mike, toke nekuna. Batou bako nikola, Nicolas Bandaku. Non, monsieur. Non, Boya. Papa, quoi, il y a un boulot de Toyo Canati. Papa, c'est comme un baya. Non, Bazoya.
Mama boya kozwa, boya kozwa. Mama boya. Aza vegle. Ah Nzambe. Nzambe na lola. Zwa, pesa loboko awa. Ya za vegle. Tala za vegle bela kacha mai. Ah kolo. Bom chaina bwa tu botika ya envelope ngwana. Ko pesa mu envelope na hotel, ha? Ko chai kune pana yu. Yaka mama, mama yaka. Ah Nzambe, boye. Non. Vous c'est là maman. Maman, la moyenne boîte que comme parce que on est hein maman. Ah maman, vraiment boyé. Maman, limbisa la moyenne que passe en moyenne boîte comme on est athée. Maman t'as là. Maman, yo maman joie. Zoa bebola mamami mama mama zoa mama mami balé oyo jila bango pe yango envelope mi balé hein mama komi sera bango na fike o zela soko za boye o mama yena yo baela bino baela ah pesa papa mama wana za mama wa mukola za nikolo boye mama bana mike oyo non bana mike oyo we papa la bino papa na be papa la bino aza api papa la bango aza wapi zoa ko pesa mukolo te ya bino mi balé. So papa et papa. Ouais, coco, mon gars, ça va. Ouais, on tient le wapi. Hein? Ouais, coco, on a. N'a pas comme matin que personne ne voit n'a pas comme ça. Zoa. Coco, mon gars, moi, c'est ça. Matin qu'on a que le fait ça. Fais ça, coco, on a. On peut établir son papa le lit. Maman, moi, on a. Toi, comment on a nengenini? Aïe, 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 aïe. Tala mama ona mwana na bebe. Zeleba ya kopesa o tala. Mama moga zela bebe ona mai tala ye wana. Hein? Nani ko yaka yaka. Oh. Ah mwana ke zate. Pesa mama oyo. Ah, te bango fo bazwa. Yaka, wa mwana eh? Ah, yebi maye. Mwana mwasi. Tala. Moko ya yo, moko ya mama za bébé, ha? Merci. Pesa pe mama, ha? Toko. To le kanenge nini? Toko le ka. Ah, toko toko le kanenge mukula. To zo to kai boy, to kai. Mo toko le kanenge nini? Na ko pesa yi. Ha? Nani akwa mesela kuna? Ba pesa pe. Yango na tindi ba pesa yi. Yo. Let's go. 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 Let's fais ça, papier, fais ça, enveloppe, nous sommes. Merci, merci. Oh, oh. Katate, sauf pour l'enveloppe, pour Katit. Ah, fais ça. Fais ça, oh, fais ça, maman, oh, maman. Fais ça, maman, on a. Bon, tu as un bon papa, papa, soukawana. Merci. J'en ai un soukawana. Tokei. Eh, koko yeyo, koko yaka. Yozawa. Telema, telema wana, bo telema. Eh, papa. Tala. Eh, passe. Kona mwana, mama bozela. Mama bo pesa priorité na bana, eh mama. Mama yo na pesa kiyoti. Si na pesa kiyokuna. Eh mama. Voilà nini. Oh nini. Allez bozonga, allez bozonga. Bozonga. Mama. Pesa yi. Pesa yi. Pesa na yi. Ako zongo na kaina yi.
Eh hey, mama yaka wapi mo okoma wanenge ni bozela na pesa mama dindi bozela bozela wana oko zwanenge nini e komi la yi ngaza mwana nzambe na bwakis 10 metre komi mwana nzambe merci mama merci mama esu ngayo mama lobi yaka na biro. Na biro lobi na tango. Zwa mama tequila boya na biro lobi na tango. Oye mama tequila. Zwa mama tequila mama tango boya na biro. Ah. Ah nzambe na ngai. Obi na bwa ke kitika ka suki 10 mètres mais ko ina maboko. Ah la la. Tika. Kula to le kai to bazwa ki déjà. Merci papa, merci na bosembo na yo. Abia zwa ki déjà. Singa, kiti na ngai. Ah, Nzambe. Singa. Singa, singa, bon honorable.